Bonsoir, bonsoir, na bande konyoso bananda kateta TV, madame. Bonsoir, bonsoir, na bino. Yono no sabone te na teta TV, madame. Sabone okoza la desite, ya. Na pesi merci na babone na nga onyoso ba sapotaka teta TV, madame. Awa bino moko bozomo na kor ya mama blanche. Bozomo na kor ya mama blanche ndenge zo kende. Vers la salle, si kabako exposé corps ya moué na biso, oya tiki biso, mama blanche, avec douleur, bozo mona, bino moko, kaka nenge tetatifa lo barana bino, mokili makambo, hein, fongola matoi, oka moa, bozo mona, oye zan vraiment arrivé à corps ya mama na biso blanche, ezo kende vers la salle, si kabako exposé corps na e, bande kweza pasipe mawa mingi, kaka nenge tout est vanité à la scène à moi oyo tout est vanité de konangai yona no yambi esute yona no comprendre ministère à l'ouate comprendre en haut et zan abalua moussou se fait pèse à kao témoignage tomoni maman la biso oya tiki biso abelite malade moko ya jour moko ya opération ya simple boko landa ba image boko mona makambu nyoso peut-être tu vas toujours à la page boko mona nenge papa na biso Marcelo a expliqué ango eza vraiment opération moko ya mukie yonde ko oyo zo kende ko traduire makambu na ndenge na yo ozo bimisa makambu ebele bele na ndenge na yo boye ba ke justice nzambe pe ezali yo muto zalaka wana pona ko mema ba information ya mabe partager ma kambumabe pour na ba innocent justice en zambe zali a bozo mona corps à maman la biso blanche et zo kende vers la salle bozo mona ke fou la modèle wana soki moutou la moukaka na mabonde li mais maman blanche à la mouki soke zake moutou bako ko la mousse na prière vraiment pour ba pasteur ba ye monde entier ba ya ki pour na kole la maman la biso blanche minomo bozo mona maman blanche odia a tiki biso avec douleur maman oya lelami. Mama oya lelami ba sala nzambe o biso to yebi o ba bisaka moto na munoko bazalaki soki muto ala mukaka vraiment muto akoyeko la muka mais mama blanche ala muki mais decision nzambe to pesa nzambe lokumo po yende muto apesaka ye moko pe muto azwaka minomo bozo mona kande na ebisaki bino awa arrivé a mama la biso blanche e komi na kata sal bozo mona batu nyoso o bazali ba eko partager mawa bozo mona douleur o ezalaka tant to kendaka na feti o komona mutu na kata feti ago sentir ndenge moko boye mutu pe na kata matanga a santaka pe ndenge moko boye ndeko na ngai yo soke na feti soke na matanga o santaka ndenge ni na bevenement wana mibale tolo bana ba commentaire to partager eza moko o eko pousse tete TV po akende musika. Partagez, s'abonner à la tête TV, madame. Yes, au cause à la décider, au cause à la toujours à la page. Binomo, bozo, mona, awa, ba eko bimisa corps, ya maman, la biso, pozo, kende vert, na salle, ko kende kole la esika ba expose. Maman, la biso, a lali pongi. Mais naebi ke, maman, ke ton âme repose un peu. Naebi ke, ozali, na maboko ya malamu. Ofandi na lo boko ya papa na biso likolo molimo na epe malaki bien a bozo mona na sal mama na biso azalaki toujours moto esengo boko mona ba photo na e aza toujours ya koseka azo la sa image moko bozo mona même corps na eska ba exposé bozo mona même ndenge batu bazo lela e ezo la sa ke sin mama na biso ake ko pe malaki bien yo muto zo critiquer batu yo muto lo baka n'importe quoi mukolo oya yo ko kufa yo bakolela yo wapi yo bakotia yo wapi ah bomo na ba mama na biso mikolo ba eko partager en tout cas ala ki vraiment pasi mama na biso akufi atiki biso mukolo lelo lundi le 17 2024 mama na biso atiki biso ayebaki kutu te akotika biso ah l'on propose Dieu dispose ah ndeko na ngai yo pokenda matanga batu yo kaka ko critique kaka yo pokenda matanga batu tourna yo pe koya babile parne circule encore luka relation na nzambe relation na nzambe za ndenge nini ndeko na ngai yo relation na nzambe za ndenge nini ozaka na kata
ekobo ozaka na kate infidélité relation na nzambe ezandenge nini ndeko na ngai meka ko soigner relation avec Dieu luke longa nzambe ndeko na ngai liwezo beta na porte a batu soki lele beti na porte na yo okosuka wapi bandeko na ngai bozo mona awa na kata sal kala mingi te corps ezo kota na kata sal boko mona ndenge mama Blanche azo kota na kata sal mama Blanche pema na kimia mama Blanche atiki bana 4 mama Blanche atiki 2 filles 2 garçons bino mo bozo mona kala mingi te corps na e ezo kota na kata sal awa tozaka ka toujours na morgue tozo zela corps na e bima kala mingi te tozo kene na sal bino mo bozo mona bozo landana tete TV madame yona lo sabonete na Teta TV madame sabonne okozala desite na Teta TV madame okozala desite kaka ndenge na ebisa kabino mokili ezala makambu vraiment ebele alors faut qu'on fait très attention bande ko na ngai ko fait très attention na mokila lelo ndenge tozo tambola kaka ndenge Teta TV alobaki na bino kale zala ki to komona mutu azwi tana maladi abele bele bokomi ko sengela même liwa panzambe ah nzambe ape mala kimia nzambe abeli pe mingi ape mala kimia mais si ko makambo changé muto mona ko bela ka maladi muke akufi hein ko ya Yesu ekomi pembeni ngala moni nzamba zozwa ba oyaye tellement mon kilo to na sa moyo o et tondi na makama mabebele yango nzamba komi ko pona ba oya ye akomi ko longola ba oya ye ndeko na ngai yoza na liste nini yoza na el nini mama Blanche a voyage ka nenge mutu nyoso ko ko voyager Rafik Tumba a voyage ka nenge mutu nyoso ko kai ko voyager mais li solo komi aliwa ndeko na ngai siko tangu yozo landa makambu oyo tangu yozo mona ba liwa. Boye yo moko siko de tapa ozo loba nini ozo kanisa nini pona vina yo ndeko na ngai koya Yesu komi pembeni bandeko na ngato loba kaka Yesu akoya mukolo nini Yesu akoya mukolo nini koya ya Yesu ya ngoyo to bana nzambe bakufa kate bana nzambe balala kapongi bakenda ande kupema mais mon pagano alala kapongi te akozalana ka misu polele 24/24 azo tala azo zika na moto mabene yo asana na sa moyo bazo lakisa yango ozo mona koya Yesu ezo koma ndeko change ta vie benga Yesu na kati na yo tika kochola batu tika koswana tika kobunda tika ekobo tika kindumba ndeko na ngai Yesu aye fongola motema na obongola motema na yo nzamba zo pesa yo tamuke na sa moyo oyo o changer nzamba za na posa na yo o changer nzamba za na posa changer identité na yo azo peso kaka chance yo nde fongola motema na yo koti ta Yesu na kata motema na yo ndeko na ngai tout est vanité. Awa bozo mona arrivé à maman la biso Blanche. Maman la biso a matake aéroport abimaki na Congo a voyage ki a ebi ki a voyage ne mutu nyoso a voyage ka a ko zonga pe ndenge mutu nyoso a zonga ka mais maman zo zonga ebembe maman zo zonga ambalé maman talenga zo zonga o eza corbia o ezo kende vers la salle. Et si kabazo kende ko exposer corps ya maman la biso la Blanche moi si ya papa la biso Marcelo oyo bazali susute oyo nzamba bengi moko oyo atikali ye moko na se ya moyi oyo alors to sambela mingi pour la papa la biso Marcelo prière na yo eko aider papa Marcelo prière na yo eko aider bana ya papa Marcelo tika ko critiquer tika ko loba n'importe quoi po nyoso yo zo loba wana ozaki na caméra cachete po mona makambo zo loba oyo zo créer na mutu na yo ozala kite ndeko zwata na yo ya ko changer vie na yo zwata na yo ya ko changer vie na yo eloko msusu eka musanga ba ndeko na ngai okomola mutu akenda ke église chaque jour okomona mutu atana TikTok na ye azo beta muzika nzambe mais siko soko landelie okomona boye biloko wana eza kaka ba mascara okokuta ene ekobo
okokuta na makam nyoso mabe ya zana kat na ko critiquer batu yona no comprendre nzambe te o comprendre donc nzamba za rakate o ko comprendre un jour o bozo mona papa na biso Marcelo ye wana zo kota na kor a mwasi na ye together ye wana zo kota kor ya wana kaka nene ebi sa kibino to utaki na morgue o eza tozo kor ezo kota pona bande konyoso o baza na kongote o peut-être bazali partout na monde entier partout na Europe na Afrique du Sud na Amérique o bazwi chance oza na kongote bazo talango en direct o ezo le kan direct mama na biso blanche akufi lelo lundi le 17 kor na e bimi lelo lundi le 17 o bozo mona arrivé ya kor ya mama blanche ya ngwana ezo kota bino moko bozo mona bazali boye pona nini en direct pona bato baza musika po bolanda en tout cas baliwa mususu epe sakabiso leçon to mona kangote ka ke boye tozwa ka leçon na makambu mususu baliwa mususu epe sakabiso vraiment leçon epe sakabiso vraiment leçon bozo mona papa na biso Marcelo azo kota na konze la moko. Bozo mona kor yangwane zo kota na papa na biso Marcelo na fami na ba membre eglise bazo kota. O balobaka tout est vanité. Tout est vanité bande konangai. Eza pasipe mawa. Bana papa ya mama blanche. Bango wana na sima na papa na bango bazo kota na kor. Eza pasipe mawa bande konangai. Eza douleur. Omone loko soke komela ote na vie. Okoeba douleur na ngote. Douleur aliwa apo na ngai Teta TV madame. Na benga ango eza douleur apasa obota. Alors douleur apasa obota. Okoye ko expliquer mutute, okoye ba ndenge nini ko expliquer mutute. Alors mutu azwa chance ya ko bota, yende mutu ko comprendre maloba o Teta TV azo loba. Douleur a pas sa robota, yana ba faso mele o ko ko zwa mutu. Yango ba loba ka douleur a loi, ndenge pasteur Marcelo azo yo ka bo mona papa na biso yo wana na famille na ye bazo kota na sima ko, bazo landa kor na sima. Douleur azo yo ka ngana bino to ebi yango te po douleur ane zalaka eza na ba différence ebele o muto ko ko définir yango en tout cas o to ko senga na bino oyo batu nyoso bazalaka na mawa bato nyoso pe basambelaka nzambe babondela mpona papa Marcelo nzambe ya Israel amona ye nzambe akonsolaka mitema ya basali na ye akonsole motema na ye akonsole motema ya bana na ye bokomona batu nyoso o baye awa ba partage ba longwe mwana na mwana bendana na ndaku na ye na ndaku na bango me boko se retrouver bo pasteur Marcelo tikali ye mwana na ndaku na bana kote ba lobaka ke matange sila ka pa bapaya me pa ba kolo na ngo e sila ka te bande ko na ngai Teta TV madame aimi makamazo beta la bino naza moko o nazwa shock na vi o nazwa shock na vi bande ko na nga na 2020 ne 2020 mais choc est diminué la 2023. Oh les cas la choc ndenge moko na Teta TV akoloba makambu Teta TV azoloba makambu solo. Kande na loba na bino mokili makambu Fongola matoyi okamwa. En tout cas merci na bande ko nyonso o ba ki ko soutenir pasteur Marcelo. Amoni vraiment bolingo o bolakisi. Ba musicien chrétien nyonso o ba ye ko soutenir. Na moni pe Koffi Olomide atikala kite ye pa ye boko mona na image na kati boko mona epe. Ba musicien msusu pe bele ba ye wana pe ka ko soutenir ba ye ko partager mawa na pasteur na biso Marcelo. En tout cas moni bolingo a bozo mona ataki muta li boso ya ko visiter kor a mwasi na ye yende muta zo tourner po apesa hommage ya suka na mwasi na ye ye wana zo tourner azo tala kor a mwasi na ye pona ya suka bozo mona o leki ya pasteur Marcelo ye pa ta pasteur ye pa leki po tala kor o wana bomoni na sima wana mwana ya pasteur Marcelo oracle mwana liboso ye wana pa ye po aya ko visiter kor en tout cas ba dekolanga douleur oyo ezalaka pasi muto akonsolaka douleur oyo ezaka nzambe moto mokili akokonsole douleur oyo te ba dekolangai kaka le seul dieu nde muto
consola la douleur oh. Ça va dire que non quoi qu'on console oh papa kouloute oh maman oh bobali oh nani c'est les mensonges bande konangai mensonges bande konanga la ABC bino muto a consola que za kanzambe to bonde la pona pasteur Marcelo eza facilité nenga bozo mona e awa eza vraiment facilité oh azo pesa image a souka la mwasi na e aza accompagné na bana na e aza accompagné na bato ba accompagné po ba kende ko tika e po akende ko mona kor eza facilité bande konangai pe na muto azalaki na mwasi na e o alingaki mwasi na e na mouvre eza facilité bande konangai soki bobonde li po na ete eza facilité bande konangai bo tika e na maboko a zambe zambo azwaka soin ba sali na ye azwa soin ya pasteur Marcelo e a facilité na mwa lombango awa bozomona azo pesa discours na ye azo loba ndenge liwa ya mwasi na ye ndenge mwasi na ye akufi eloko nini sali ke mwasi na ye akufa po biso bato mokili tonika kwa interpréter awa prema encore ebimi afongoli motema ya koyebisa batu liwa ya mwasi na ye mwasi na ye akufi ndenge nini azo expliquer mwasi na ye akufi na opération moko kaka ya mukie ezalaki eloko moko ya mukie ezalaki trop simple mais erabande komona ezo umela atuni ba docteur alobi ke ndenge nini opération yango ezo umela boye balobi te toza na poto tosala bien ezo kende bien amoni lisusu eumela mbala mibale akoti lisusu atuni lisusu ndenge nini ezo umela la haute to silisi na biso me yi azana nuna pongi azana nuna kupema car maton balobina ebongo Saint Esprit ni se ke no madame nao azali susute akufi ndeko na ngai pasteur Marcelo lobi abondeli 3 jours ya tongo ya tongo ya tongo atikala ki ata kokanga misute ayi bisanzambe eloko ane sala mate abondeli me tel mezala ki volonté ya nzambe oyo nzambe po nzambe emoko nda pesaka nzambe ope mutu azwaka nzambe kaka azwa lokumu ah bozo mona bino moko bozo mona awa kor ya mama na biso oya tiki biso mama blanche atiki biso bino moko bozo mona eza facilité bandeko na ngai ezalaki facile ata mukete nzamba Israel fa pesa makasi nzambo akonsola ka pesa makasi mama blanche atiki biso lelo lundi le 17 lelo lundi le 17 mama blanche akei Mama Blanche akozonga lisusu te. Mama Blanche akozonga lisusu te. Mama Blanche tokobosa na kao jamais. Ba bien fait na yo tokobosa na kao te. Nzambe o akanisela ka batu basali na ye. Nzamba kanisela yo osala na royaume na ye. Même n'importe quoi batu bazoloba. Mama Blanche akufi na boye. Mama Blanche akende kosala de boye. Kwa koma boye. Nzamba limbisa bango. Tout est vanité na sa moyo. Moutounyo sa koleka. Toza ba le kinzela na sa moyo. Yo fanda ka wana ka apona ko kritike. Ko bouje te. Kritika kakaka. Yo pe jour na yo. Ba ko kritike la même chose. Nenyo yo mesani ko kritike. Eza pasi bande konangai. Eza douleur. Toye banzambe. Toye banzambe bande konangai. Yesu azo ya. Yesu esa komi deja. Toye banzambe. Bota la mama la biso. Ye pa zaki ka loko la biso. Mama la biso pa celebra ki 2024. Azo linga pa kota pe 2025. Ma kote angote. Aksali ka afane ya 2025. 24 à côté à 2025 t moli mono e pe manakimia mama pe manakimia nzamba mona yo nzamba mona yo nzamba kanisa misala na yo oyo sala kina sa moyi nzamba kanisa yo nzamba futa yo na yebi ke ozo kende kope manakimia na yebi ke siko zali ozana kimia ozana pe oke na place a malamu oke na adresse a malamu nzamba mona yo nzamba batela yo nzamba zala na yo Nzamba zala na yo. En tout cas, eza vraiment facilité. Pasteur Marcelo azo senga vraiment prière na biso. Pasteur Marcelo na posa ya prière na biso. To soutenir papa Marcelo na ba prière na biso. Eza vraiment très important. Ya ko soutenir papa Marcelo na ba prière. Eko zala moko oyo. Eko sala musala ya nzambe tombo ama. Eko zala moko oyo. Eko tombo la kombo ya nzambe. Eza vraiment facilité. Bande ko langana ebisibino. Soko zwana nou chok te na vie.
ya wana omona ngo normal. Soko nane lo kwa mabe kome la ote na vi, okomona ngo normal. Me soko le kana shock. Soko ebi nenge douleur a shock, nenge salaka deko nangayi. Oko pesa lito ina ote na bato, bato lo ba n'importe kwa. Na ba YouTube, na ba dini, po eko maka bez. Eko maka butunyo so, eh hey, matière. Ezana ngo pe mabe te kozo matière. Me matière ango yo zozoa. Ozo lo bela ngo ndenge nini, ozo tambusa ngo ndenge nini, ozo sala ngo ndenge nini ndeko nangayi. Yo muto me sala kolo ba n'importe kwa. Eza problem te. Peut-être yo seme ino asuka yango yo. Oebite. Peut-être yo fendi mwa onde yango yana ya yo asuka. Oebe yango te. Luka nzambi. Tango nzamba otiko na samoyo. A ope so chance. O change. Nzamba akomi kolongola ba oya ye. Akomi kolongola. Po. Azomo la baka ma beza mingi na se. Akomi kolongola ba oya ye. Men nzamba do tika yo. Eza te koza special. Na ba o ba zo kufa. Oda special te. Nzamba do peso chance. Yako se repentir. Nzamba do peso chance. Yako change. O change vina yo. O yamba yesu. O cha yesu na katia mote mana. O pesa ye espasi na katia mote mana. Onde konangayi. Na zaona po na kopreche te. Kaka nenge te tativi madama luba. Naza mama pasteur te mais nazo mema kaka parole o bisona soto ye biango o yo ye biango ndeko na ngai nazo talisa o kaka même ngate tete vinde nazo lo babo e zape msuna batu msusu ba o kritike nga kande na oloba po eza la katonga ya bato bana misala babe eza la katonga o ya bato ba ningaka ko kritike batu o ba ningaka ko detrui ba vya batu o ba yaka kaka ba che tufumana ba vya batu o ba yaka kaka me bino mo otikala me Mais bato na malamu bazo kende me bozo e batelo nini zo salama nzamba zo longola nde ba oyaye me yo muto amade a opeso ka chance o changer a opeso ka chance o bonga o zala bien mozo yo kate tourna opeko ya o kozala surpris butu moko boye tongo moko boye mwa moko boye soko zo continue kaka ko changer te en tout cas ça vraiment passe bozo mona mama na biso atala ba photo na ye bozo mona azalaki kaka mwasi moko boye azalaka na be sengo moko boye azalaki kaka mama moko boye vraiment o balobaka femme sage bâti sa maison ozo mona misala na ye yo bo mona ka muto malamu soka kufi ate bembe na ye boko remarquer ke muto azalaki muto malamu boko remarquer ka muto